napesi bino nyonso mbote bayebozolanda ngai na moment oyo. Je réponds au nom du supérieur Marabout Rouge Rouge, guide spirituel suprême. Nalingi ko sembola mwa muke na mai etali ba porte-monnaie. Ebongi na batu baye ba malamu ki porte-monnaie existaka. Et deuxièmement, porte-monnaie ezali eloko oyo moto tope guide te moto apesaka yango na passion tope na moto aye koluka yango. Ezali milimo tope ba ange tope ba démon nde bapesaka oyo ezali porte-monnaie. Alors sans plus tarder nakolakisa bino nakopresente bino ezali boso na ngai oyo ezali porte-monnaie oyo babengi porte-monnaie angélique. Je pense que dans le là déjà porte-monnaie oyo yo na plusieurs émissions. Porte-monnaie angélique yango yo. Na bongo porte-monnaie angélique ezali porte-monnaie oyo moto apesaka yango porte-monnaie angélique. Je pense que dans le là déjà porte-monnaie oyo yo na plusieurs émissions. Porte-monnaie angélique yango yo. Na bongo porte-monnaie angélique ezali porte-monnaie oyo moto apesaka yango moto ezali ange gardé ya moto. Ezali esprit ezali démoté ezali ange gardé nde apesaka yango moto. Alors na bongo oyo yo ezali porte-monnaie na ngai. Ezali porte-monnaie oyo nga moko guide na utilisaka. Alors na ngonga oyo tozali déjà 15 heures. Alors chaque 15 heures dans mokili na biso au moins nazalaka na mwa ba billet oyo yo porte-monnaie angélique na ngai epesaka ngai. Na bongo nazobeta mot de passe na porte-monnaie angélique na nga. Na bino ba ebozolanda ngai ensemble totala lolenge nini oyo yango eko se manifester. Tolanda. Nazui pentacle na ngai na koti yango na kati ya porte-monnaie angélique na nga. Yango nakangi porte-monnaie angélique na nga malamu. Nakangi yango. Na bongo nazosenga ange gardien na ngai aservi ngai na ngonga oyo yo aservaka ngai comme d'habitude. Nakangi porte-monnaie na nga mpona kobeta mot de passe na ngai. Solo na fongoli porte-monnaie na ngai. Na banzi bozali komona ba billet yango esili kobima na ba billet yango esili kobima na kati. Tozotanga yango elongo. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000 dollars. La banzi
vous allez komona malamu yango. Yango. Na bongo tolongoli oyo ezali porte-monnaie angélique tokiti yango liboso yango oyo babie na abimisi yango oyo awa tozwi porte-monnaie multiplicateur oyo ezali porte-monnaie multiplicateur. Voilà, porte-monnaie multiplicateur tina nango ezali nini? Porte-monnaie multiplicateur tina porte-monnaie multiplicateur tina nango ezali ete ekoki ko multiplier ba billet de banque nyonso surtout oyo okoki kotia yango na kati awa. Bakozwa billet moko ya $100 oyo porte-monnaie angélique oti kobimisela ngai natie yango na kati awa ya porte-monnaie multiplicateur yango oyo bozali komona $100 yango billet moko nakotisi yango na kati awa yango oyo nakotisi yango na kati nakangi porte-monnaie multiplicateur na ngai azali kobondela mpona porte-monnaie multiplicateur na ngai. Solo na fongoli porte-monnaie multiplicateur na ngai abanzi bomoni malamu achaki billet moko ya $100 na porte-monnaie multiplicateur na ngai ebongo porte-monnaie multiplicateur na ngai yango oyo ebimisi ngai emultipliele ngai mbongo to pe bongo le mbongo mosolo oyo billet moko na chaki na kati 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voilà, 10 billets. Voilà, 10 billets yango. Avant de vous allez comme on a, madame, 10 billets yango. Voilà. Tout porte-monnaie multiplicateur, mon panzi. Oyo vous allez comme on a, ils allaient porte-monnaie magique. Porte-monnaie magique yangoyo. Oyo ezali porte-monnaie magique. Alors, tina ya porte-monnaie magique oyo ezali nini? Porte-monnaie magique oyo ekoki kosalisa yo mutu oyo ezali kolanda ngai na mai etali mbongo. Solo ya mboite yo zwa mosolo wana ekosenga na yo oleka na cérémonie ya oto bengi sacrifice humain. Toko invoquer tope ngai guide na yo. Nako invoqué au azali démon supérieur au asimbi Afrique topé monde entier. Au représenté les sacrifices na yo. Porte-monnaie magique, porte-monnaie magique. Mbotela na bino ba ebozola ndanga. Eko senga na bino malamu ete boye ba ki porte-monnaie magique au kaka existe ka. Premièrement. Et deuxièmement, il faut voir que c'est très dangereux. Franchement, sincèrement, c'est très dangereux. Yom tozo landangai malamu. Yom tozo talangai. Porte-monnaie magique au yulu kaka. Est-ce que vous êtes destiné à poser là-haut? Il faut qu'on y va. Ce que vous êtes destiné, vous êtes destiné. Est-ce que au Bengama na paye sa sacrifice humain, tout Bengama te. À bientôt. Porte-monnaie magique. C'est le porte-monnaie magique.